oyo mutu a créé zoba na kati ya Congo. Peuple congolais a sengi arrestation ya Kabila. Obligé. A sengi pourquoi sengi arrestation? Parce que selon Kabila hier azali kaka président na kati ya Congo. Selon Kabila. Mais Congo niveau commis est-ce que niveau trop na simaté. Parce que sur le niveau ba propos ni mi alobaki au centenaire okende na yebisa bayiboka. Fongoma mwana mama. Merci bino agitation panique. Nangambu ya FCC le popo, nangambu ya embongolisation, nangambu ya Sutuka Baluka Nguluma Kweya, nangambu ya Rwanda. Ah Mokoyo. Non, Mokoyo. Kabila a détruit pays de Est-ce que les gens comprennent? Il faut que arrêter. Tala penza bapaya. Arrestation brutale. Bazo tout na mécanisme ni na machine Kabila ozoma subo konza mboko. C'est que la rébellion. Le quoi que la rébellion, je sais que donc force ani. Faut pas que Kabila nyos. Pour les maisons ba que non. Tout ça par tous les moyens tous autres zong. Na mécanisme ni. Na mécanisme de rébellion, système AFDEL. D'où il faut qu'on interdire batondé on va masuli bana mboka te. Ko kanga bango. Ko interdire bango fa na ata 3 4 5 mutu na cellule na ekangela porte pas. Ndeko te ya bino. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. N'a pas d'ambition sur la face céleste. Mbote, partout, où vous avez qu'on a mis sur par internet. Tout petit babouler d'ambition sur mbote, surtout tout petit congolais de père et de mère mbote angwana où ils ont équipe nationale au Bosenga Kabiso. Ndenge Bosenga Biso, ndenge pe tout sale la capo, tout que ça pose na bino. Yango tu yaka tango nyonso mbala moko. Na poso poto pesa bino basangu ya actualité politique en temps réel makambu o bazé ko le kanakati ya République démocratique du Congo pe to pesi mbote na o biso député na biso Raphaël Kibuka oza ko sala fierté oza ko sala fierté ya Ingumba ya Union Sacrée molobeli ya peuple congolais tout entier. Lelo toye ko beta masolo boyoki ba propos o Paul Kagame pesi ma propos au Kagame apesi ezolakisa ke République démocratique du Congo faut préparer la guerre. Tolanda ba discours ya impérialiste wana te. Et Paul Kagame azana pression na kati ya Kigali parce que pour le set solo bawa Kigali kabomi en deux blocs. Bloc ya bato Paul na bloc ya bato balingi mo ba désordre été. Et bah comme il condamné Paul mon amam bah remarquez que ceux qui Congo a eu décision mandenge à solo que Congo a eu pendant décision pendant Congo a eu d'abord Congo a eu décision serait décidé à benga l'ambassadeur rwandais awa Congo a eu décision à kanga frontière automatiquement crise de contre le niveau qui gagne parce que bah matière première oh qui gagne ande kozwa oyo États-Unis anda kotinda Paul Kagame ayiba na kati ya Congo foto babosolo ndomoni reto commission ezozonga souste do bakolo marchandise République démocratique du Congo nde basu marchandise na bango babi ozasu na ndenga boité oko so tali l'époque ya Kabila armée rwandaise ezaki de fiance na kati ya Congo armée rwandaise basoki ba position ya ba grade à complicité dans l'ancien régime. Il y a mon peuple congolais, mon amant, il faut arrêter Kabila. Azambu Mamabe. Azambu Mamabe. Parce que on ne se peut que quand on a ça là, à cause de l'information na Congo, n'antenne na bango. N'antenne na bango. Mon amant, malabam umbokayo. Merci vraiment Coco, merci Yamingi vraiment, Nzambi Likolo, merci. Wazobatela espoir ya Congo chef de l'État mon amboka ya père et de demain voilà bon point de presse ya Kagame Paul Rwandais donc non événement na peuple bantou voilà donc na s'appelle événement na population ya Congo mobimba oh baza vraiment na détermination pour na kosilisa buzoba ya Rwanda na kati ya Congo. L'ancien président a dirigé le pays de nos ancêtres. Voilà. Il y a une mission comment pour balkaniser le Congo. Mais voilà. à Koutanina Bende,
akutani na béton na mur de Belin oyo esilisi bango pe et neutraliser bango en tout cas bakomi na jalousie na un tribal mal placé. Voilà. Na koyebisa bayimboka bobanga te phase autokoti ezali phase moko vraiment ya kosilisa makambo tu oyo mutu a créé zoba na kati ya Congo. Peuple congolais asengi arrestation ya Kabila. Obligé. Pourquoi sengi arrestation? Parce que selon Kabila hier azali kaka président de kati ya Congo. Selon Kabila. Mais Congo niveau commis est-ce niveau trop na simaté. Parce que sur le niveau ba propos ni mi alobaki au centenaire c'est voilà. Merci bino agitation panique. Nangambu ya FCC le popo, nangambu ya embongolisation, nangambu ya Sutuka Baluka Ngoluma Kweya, nangambu ya Rwanda. Pourquoi agitation? Le chef de l'État, commandant suprême, magistratique suprême. Le juge Oya Nomaka, au magistrat. Voilà. Il y a cour de cassation, il y a conseil d'État, il y a cour de comptes. Voilà. Les prestations de serment devant Mokondi Yamboka. Garde de la nation. Nous avons compté sur une arrestation en bloc. Moukna surtout. On a pillé, on a détourné, on a sali crime de guerre, crime contre l'humanité. Justice et Rossala Moussala et pour mon côté, na kati ya pays de nos ancêtres. Na personne nous merci Koko Chiba. Oui. Na maman la biso o ya DGM. Maman Gina Kapinga. Parce que DGM et outil ko interdit ba agent ya DGDA. Voilà. O basa na kati ya Goma na est ya Congo. Donc bango ba salaka donc ba Rwandais. Basa na kati ya DGDA ya Goma. Basali na Tongo na Bokwa Baké Rwanda. Na kati ya Rwanda. Donc basali na ba dossier. Basali ko récolter information nyonso tout ya Congo. Voilà. Baké pesa ngo na niveau ya Rwanda direct na président rwandais criminel ya Rwanda. Voilà. On a ebisi ba imboka to CDT na manipulation. Surtout jeunesse ya Kinshasa. Zongi sabo moto na yo biso no surtout ya mpeka soma ko kanga bango konzi ya mboka. Voilà. Biso no surtout na sima ya armée congolaise mapinga ya ekolo. Voilà. Ouais zali ko bunge zali ko kwesa banguna ya Congo. Koko pona lokinde lombangu na zongisa maloba na ngambu na yo toko tana nu gestion sécuritaire ya est ya Congo. Ya biso ba radio na kati ya mboka bazali koloba bola muté pour l'armée congolaise. Ba radio moka foin. Armée et outil qu'on neutraliser. La radio koloba te. Armée outil qu'on neutraliser. Général autoproclamé. Il y a Maïma, il y a Tourouané, Ndumba, autodéfense. Na au plateau des fils. Donc général Luana, pardon. Un colonel, il y a une milice. Na comme il y a mission de armée neutralisée hier, puis armée et outil ko neutraliser si maïmaï. Si voilà radio globalité. Si maïmaï y a ADF na territoire de Mombasa, na province il y a Ituri, 4 ADF neutralisés, 6 neutralisés, 4 armées récupérées par armée congolaise. Merci vraiment pour au moins makambo toujours le beau il faut ba congolais basa la penda ba tout conscience saison. Tala pena ba to DGDA. Donc Mokoyo. Non, Kabila a détruit le pays de Est-ce que vous comprenez? Il faut que arrêter. Tala penza ba paya station brutale. Bazo zwa mbongo ya mboka. Bakela na mboka ya bango kuna bazotonga mais yo moko mwana mboka eloko malonga te mais yo mwana mboka ozo défendre bato ndenge wana omoni awa justice o bazo peut-être serment lelo devant mokonzi mboka eloko lo baboye ba rapport nyonso yo ya rapport ya ba mapping ya ba crime de guerre humanité ba crime économique oyo bancien régime basala na procédure ekendela ka banga bakanga bango te
parce que bango déjà si bachaka ba maître na bango bazali na avocat na bango ba juge na bango donc soka détourner na ye ata bomi ata ba pesi ye ko ba condamner aoke na prison kosi likambuke nazobela quand ba tini na cour de cassation na bela cour suprême on a cour na cour et ça yaki kanyaka amina za compétent maintenant il faut qu'on change appareil judiciaire mobimba cour de cassation, cour constitutionnelle. Voilà. Il fallait qu'on change yango mobimba. Na qu'on change yango. Dès qu'on tient bateau yo, bazalo makanisi, ya kotombola pe mboka. Lokola ba papa na biso professeur Luzolo Bambi. Voilà. Tamayeli. Na tu sobo yo tu badati bo sangisi ba maître Raphaël Kibuka na ba place ndengo wana bo zuba Luzolo Bambi. Baza bato bazo maîtriser ba matière. Ba yebi Mobeko lobi boye, mobeko suki awa. Tokosala nini poto poussa mobeko ke liboto. Nde bon musala ba refait Kibuka basaka ngwala avocat mayele ya république. So aba nommé bango. Nde boko mona suko justice. Nde kosala musala nango. Parce que justice nde zo koma suko indépendant. Fait ko longwana bo soto ya kala. Oyo code de tiens seri wa munu balobaka na biso. Na sengi na communauté internationale ba kolongola bosoto na bango nde bosoto wana il fallait qu'on soit bisota ndo moni to pesi moka kuswa na tata mokonje ko akende liboso to pesi président penza do kito souhaiter bola munyos bakoko bangunja ba pesi makanisa malam bakoko ba orienté to pesi sous merci na ba juge o bandimi ko sala l'école na motema mobimba po bazana mukumba makasi ba dossier za talebele ba dossier de la république ba détournement pay bo sala musala pour l'intérêt toza confiance na bino to bi ke boza ba congolais de père et de mère place wana bo défendre bo lakisa boanye na bino bo bombele côté ce que tozongi siko na contexte. Il y a représenté les gars, il y a des étrangers, il y a des Kabila a des côté. Quand on a Makambo, on est mis à l'objet, n'a pas de bazo quand ça baza wapi. N'a pas de bazo quand ça baza banani. Et là, on est ici la gâté. Il y a quelqu'un qui coûte na machine et belé. Qu'on compte ça va mon esprit. Il y a pas mercenaires. Boze la Kabila zoyawa mais mobeko likonzi ya mboke lo ba clair lokola saki mandat na moko Béami Balé ya misata osa soute atika la sénateur en vie mais ko boza pe moi le meilleur naï mais ko kotande le makamba politique té mais tala sko ba nemi bazo lukande précipitation, arrestation Kabila. Parce que là, c'est la famille Kabila. Bateau bazo ko entourer Kabila, ce ne sont pas des politiciens. Ba flatter pour nous jouer bien vert. Ancien gouverneur Zoé. Oh koko na bila solo. Ba nemi ba dingi Kabila té. Nemi eza muto mayele, ba professeur tout ba entourer Kabila, ba dingi Kabila té. Surtout na mécanisme nini na machine Kabila ozoma subo konzamboko. C'est que la rébellion le quoi que la rébellion yo c'est que do force ani faut pas que Kabila nyos. Pour nemi zo ba que non. Tout ça là par tous les moyens tozo zonga. Na mécanisme nini na mécanisme rébellion système AFDEL. D'où il faut qu'on interdire ba tande ba machine ba na mboka te. Ko kanga bango. Pour interdire, on va faire 3, 4, 5, on a cellule, on a kangé n'importe quoi. Ndéroté à Bino. Moi la mam. Bon, au moins, merci vraiment à Koko Chiba, Ndo Pesingaye Maloba. Na yebisa ba imboka. Oui. Oh ba mesana kolanda biso, na étendue ya Congo, na Europe, na Amérique, na Afrique, na Asie, ba diaspora ya Congo de père et de mère. Voilà. Oh ba mesana kolanda équipe nationale. Ndeko mwana mboka
phase tokoti eza phase moko ya bajete masuwa euti musika ekomi na libongo etelemi wana soki bozali na bokebi te masuwa wana ezindi kabe mele bali wana mpona masuwa ezinda te esenga ngai na yo tosimba na loboko la main dans la main maloba ya Nemi Mulanya elobi nini elakisi ke baza na problème sérieux sur agitation bacrime badétournement ya makasi oyo bango basala Hippolyte Kanambe Kazembere Mitwale mwana ya Marceline Mukamukuje akozonga na quel mécanisme déjà des mandats finis pour Joseph Hippolyte Kanambe yepa bien ako postuler na quel mécanisme jamais ako postuler ce que jour yango so alingi amona événement na kati ya mboka Congo akende ko déposer candidature etake candidat na maponani ya 2023 ekosimba te mpe ekosalama te ata mokolo moko Hippolyte Kanambe déjà des mandats c'est fini lokola Nemi alobi ke tozonga par force tozela bino bozonga par force oyeba ke peuple congolais ya 98 ya 2006 ti 2022 basu ndenge moko te parce que bato bakoli conscience ezongi bato mpona kosauver intérêt ya Congo. Kabila a détruit. Kabila sali ba massacre moko esalama te depuis Congo et Banda, depuis Afrique et Banda. Ceux qui toki na ba vrai opposant na kati ya mboka na biso balingaki basengaki bakanga Kabila. Parce que soi-disant les opposants bazali opposant balimbisi Kabila na ba opposant en tout cas makambu oyo mokonzi mboka lobaki na Tchad abaki ge opposition ya pété et ça vraiment est solo dans la opposition moi ya pété au moment bayebi le côté na kati ya mboka na biso yo zalaki ancien ozalaki député national n'époque ya Kabila o tikata kozo motion na makambu ya insécurité grandissante ya est ya RDC candidat malheureux na 2018 au Sénégal bakanga Kabila pour la paix mais lelo yukaka yo pourquoi midi tongo okele na kingakati bapesa yo 1 million 500 bokabola bosala ba sitting beaucoup maman na Kabila pe na passe en place ako makula kingakati discours ya haine campagne ya diabolisation bosala te boloba biso toko céder te na manipulation ya biso mission la conservation du pouvoir eza bongo libela Congo ebonga mboka etongama misala eya parce que tobundelaki ba valeur tobundelaki changement tobundelaki ke pa biso to comme ba millionnaire na ba milliardaire tobundelaki ke peuple congolais a se retrouver slogan ya thanks de limité ba bengi yango le peuple d'abord parce que o azali na kati ya makala totanga kombote boye bien très bien mutu ya Kingabwa a comme millionnaire n'est-ce pas s'il y a une année 2 ans 3 ans na kati ya mboka Congo pona ko aveugle bato babundela pays on a fongula bino sikoyo to koti na phase moko en tout cas ko fongola misu ko landela tous les 4 coins ya mboka oyo ba ke monguna zali wapi mutu akoti wapi to suka na délégation américaine na kati ya Kinshasa koko nazongisi maloba na ngambo na yo. Oui, merci mwana mama ndi bala bakelo ka malamu pene ngela kate donc TV zali ngonga tozoki masima ngonga ti John Maboki binde mwana mukela kati ya mikolo opesa biso un grand caméraman tozongi mukena maimal oyo tikoloba oyo itali ndeko Nemi Mulanya poni Nemi abibongo bango moko pe perdre ba se décider boyer bango moko pe perdre Nemi état que directeur de cabinet ancien il y a ex-président matali mission sur ba pesa ki opposant préfabriqué ba kokité sur le terrain pour Kingakate misaki mbonge belé Kingakate est recruté donc ba déstabiliser l'institution en place Kingakate est recruté donc il opposant nyonso o boyebi ya Congo Kingakate ezui Kingabwa Kingakate ezui
Mabini Mundele ya Katanga Kinga Kati ezui Chitoka Toka Kinga Kati ezui Dezu pela basangisa ki bango Kinga Kati ezui na banganga mayele ya lokumu Kinga Kati mais Kinga Kati ezali constat que bato nazui balengaka ala kofele. Alors cette fois-ci ngamo Kinga Kati na miluba o balobi wana nde makambo eza ba ona mutu pe na motema skonde de senga na service ya renseignement et ça biloko musu babate que ça mamteza politique avec te il faut que soyez kokota la kati ya pensée na ye et là on est passé motivation c'est que vous allez préparer déjà. Il faut anticiper déjà. Anticiper. Parce que ma propos, et ça, ma propos, il y a coup, il y a rébellion. Voilà. Il y a Kinshasa pour couler président en place. Pour ma propos, mais tous les réunis aussi. Ndaï. Des chèques. Koko. Naza président. Exemple. Simple. Il faut arrêter l'ennemi. Parce que trop c'est trop. Comment un individu comme un ennemi a parlé bêtises? On a convoqué Kabila a reçu quel mécanisme? Parce que le mécanisme il faut qu'on arrête l'hémorragie déjà. Et ça comme sous maintenant système qui est sans tout. Non, il faut qu'il ne soit vraiment la brutalité. Tiens, maboko yaka na kotozana noa. Olobe poani. O te tala yo ale yepo yaka na noa. Tomengo yo lokumu ba c'est zonga par force. Lokumu ba opesa yo ozo kokango telekelo kilo. Parce que babike yo za sénateur en vie. Fanda wana yaka liboke na yo na centre nganda. Yaka liboke na yo na Kinkol. Mama na nga liboke ngulu mwa supu ngai babike tala ancien président na biso wana aninga mingi mukila ya ngando. Poza kana musuni. Liboki aliaka ngo bien nde peuple ko ngara mona pensa la alternance moko esama pacifiquement pour la continuité ya démocratie mais vu ba nemi mulaya besoin nemi te c'est que ça yo moko nde non ye moko ne mtwati on pesa ba nemi maloba wana on so ka zali makasi yele salini aloba folo bango ce que c'est le school de l'état congolais eh bango ki toi na kanda makasi ba tuerie au sein du Congo. Est-ce que Némi habite que président Bangoana a bomba bateau à la saba fausse commis? Fausse commis. Il y a mon maluko. So boni Némi. On a habité. 425 ans. Nazo ebate soki na tout le monde. Bozo kan senti bosa wapi? Bozo komi mona pe bilo bosa banani. Nakata mboko. Bo sepela po ya mukolo poza ka ndenge na yeke ya mukolo mais ngai oyo koko ka tango stanka sisika wana po buzoba batika buzoba ekola te tala berek tosalaki ya kondima armée étrangère ekota na kati ya Congo et détruire l'armée nationale dans 97 Afdel. Afdel Salam Makambu Mabema Kasi. Il y a papa Jean-Pierre Bemba à l'objet Makambu Équateur si Makambu Afdel voilà. Pourquoi Kendaki qui est Kosimba Mundu qui peut mettre fin sur le régime il y a Afdel. Même Bazali Congolais de père et de mère. Il y a tete mais que tala sikoyo lisangane yaki wa tala sikoyo. Ba placera batuna bango. Batouana va détruire d'abord l'armée nationale. Va destruire d'abord à l'époque la police, service, éducation. Parce que l'armée congolaise est zongi na niveau nango ezala qui est le Kwamakas. En forme. En force. Ils ont tapé puissance à puissance. Ndomoni, Bisanga. Il y a un impérialiste wana batali que tremblé Congo comme ozonga pena développement Congo et bandi bataka Congo comme ozonga pena ndenge zalaka kala seka Zaire ba ukanga biso ato bundaka
ma force na biso au basé éparpillé bako neutraliser bino tous les sortes tentatives bonibo sala et aussi mbaté pas venir déjà yango ya on te peut si merci na Sylvano Kasong na gouverneur de la ville na Godin pour le président to peut si bata ya droit de l'homme son mbote babandi sur opération ya ko ramasser bano tout baza ben civique ba comprendre que eza na réseau mais ba homme politique réseau outi na kingakati bazana sima bana wana réseau outi na kingakati bazana ba arme AK-47 réseau munitions réseau outi na kati réseau na outi na kingakati do ADF mais na système ya nini kuluna ya kuluna ya to pesi merci na la police to pesi merci na Chantini Ngobila to pesi merci na équipe nyonso oyo baza ko travailler jour et nuit bokanga maboko te bon multiplier sous ba stratégie pour bana wana baza bana ADF baza bana ba M23 paré na bango baza kuna bafana na ba kinga kuna na ba malu kuna bangamanjo pour ça tali ba détermination bana wana na yemo ko piso passe dans 12h 9h 10h bazo bangate de bazo paralyser commune ba misusu faut pas commenter ba ebo solo et ça la bien bojo ata même ata 800 na 800 même ata 500 bebo solo koko ndeko Johnny atela biso minute parce que TV zali ngamba merci vraiment koko vraiment au lobby kitoko makasi vraiment au fongoli vraiment baimboka oza na kati ya lisanga ya mabe koluka akata ndeko na ye na machete vraiment air yango yo abima parce que air yango yo abima changement zali processus na mboka na surtout ya ba africain Europe Amérique ba les cap locaux la biso pour le comme en France ba comme États-Unis d'Amérique les Cambouya Russie en Afrique et ça li précipitation na États-Unis d'Amérique parce que papa Gilbert Kabanda ministre de la défense na biso ya Congo vraiment en tout cas félicitations na papa Gilbert Kabanda donc akendaki na exposition des armes na Russie donc kota la ba arme kota la ndenge ba exposer yango na Russie donc ande esali tremblement de terre aux États-Unis d'Amérique na sino maman na likambu boy bango na kati ya Congo ozana président politicien un grand président un grand politicien génie na niveau ya Afrique parce que Fati a neutralisé, a tremblé sur la siège et puis si haine et puis si jalousie. Puis Mikolo Boyeba, Bakou et Koma Ebele, au moins à Kotoyo, va manifester et là comme Ezanga Tina, na sengi na peuple, Koko tate na sentiment ya batu oyo ba détruit, na ba opposant, o bazali diriger na ba occidentaux, ba ke lobby ba oliende ngani na kati ya Congo, mais les Camerounais détruit. Les Camerounais na Congo en tout cas ici lipona libela papa Kabanda Gilbert lundi na cabinet na ye ambaki 3 officiers américains na kati ya Congo les officiers américains ba comme ko trembler na s'appelle na sagesse ya papa Gilbert Kabanda ministre de la défense nationale ancien combattant Gilbert Kabanda Kinshasa au nom du gouvernement congolais sollicité auprès des exécutifs américains et un appui militaire urgence en faveur des FARDC en cours. Parce que ça là qui quelques heures, ça là qui lundi. Donc délégation il y a ambassadeur américain au Barcelona Kabanda Gilbert lundi parce que Gilbert Kabanda a déposé requête il y a Congo na niveau il y a 3 ambassadeurs qui sont à niveau de Washington pour la logistique na appui en faveur de l'armée congolaise pour remettre fin à l'Est et RDC. Ce que les Américains ont commis au tremblé. Que Vladimir Poutine a commis à Cameroun. Merci. En tout cas, merci vraiment. Il y a vraiment na deuxième émission de Bisso.
il y a équipe nationale na minute aux États-Unis a commis qu'on tremblait numéro pesa numéro donc mon numéro sur WhatsApp plus 243 97 360 50 14 sur WhatsApp mbote na baintu mboka di bande ya mboka ba congolais des pères et des mères moment kobolingo pour la nation congolaise. Merci to comme la souka pene émission bo bolinga mingi na la vasele c'est tout le bateau mon le kamala mu la kate TV zalingonga to pesi merci na ba banda ki biso numéro zali yango plus 243 84 40 69 461 Nzambe apambola bino to pesi mbote na Raphaël Kibuka o moko ya biso ya kati union sacrée Nzambe apambola yo ozali congolais il y a des pères et des mères. Tremblay Congo comme ozonga pena développement Congo et bandi madaka Congo comme ozonga pena ndenge zalaka kala seka Zaire ba ukanga biso ato bundaka ba force na biso o basé par pied ba ko neutraliser bino tous les sortes tentatives bonibo sala et rosimbaté peuvent venir déjà yango ya on te peut si merci na Sylvano Kasson na gouverneur de la ville na Godin pour le président to pesi bata ya droit de l'homme son mbote babandi cette opération ya ko ramasser bano tout baza ben civique ba comprendre que eza na réseau même ba homme politique réseau outi na kingakati bazana sima bana wana réseau outi na kingakati bazana ba arme AK-47 réseau munitions réseau outi na kati réseau na outi na kingakati donc ADF mais na système ya nini kuluna ya kuluna ya to pesi merci na la police to pesi merci na Chantini Ngobila to pesi merci na équipe nyonso oyo baza ko travailler jour et nuit bokanga maboko te bon multiplier sous ba stratégie pour bana wana baza bana ADF baza bana ba M23 paré na bango baza kuna bafana na bakinga kuna na bamadu kuna bangamanjo pour ça tali ba détermination bana wana na yemo ko piso passe dans 12h 9h 10h bazo bangate de bazo paralyser commune ba misus faut pas comme ata ba ebo solo et ça la bien bojo ata même ata 800 na 800 même à 500 bébés solo. Ndeko Johnny a la biso minute parce que TV Zali merci vraiment Koko vraiment au lobby qui tout comme casse vraiment au fongoli vraiment baimboka oza na kati ya lisanga ya mabe koluka akata ndeko na ye na machete vraiment er yango yo abima parce que er yango yo abima changement Zali processus na mboka na surtout ya ba africain Europe Amérique ba les cap locaux la biso pour le comme en France, pas comme États-Unis d'Amérique. Les Cambouya Russie en Afrique et ça les précipitations dans États-Unis d'Amérique. Parce que papa Gilbert Kabanda, ministre de la Défense Nabiso, il y a Congo vraiment. En tout cas, félicitations à papa Gilbert Kabanda. Donc il y a une exposition des armes en Russie. Donc quand il y a armes kota la ndenge ba exposé ngo na Russie donc ande et ça le tremblement de terre aux États-Unis d'Amérique na sino maman na likambu be bango na kati ya Congo ozana président politicien un grand président un grand politicien génie na niveau ya Afrique parce que Fati a neutralisé a tremblé bato silencieuse et puis si haine et puis si jalousie pe mikolo boyeba ba ku ekoma ebele ba mona koto yo ba manifester et donc comme ezanga tina na sengi na peuple ko kota te na sentiment ya bato oyo ba détruit na ba opposant o bazali diriger na ba occidentaux ba ke lobby ba oliendenge ni na kati ya Congo mais les kamyo ko détruit les kamyo ko yiba na Congo en tout cas esili pona libela papa Kabanda Gilbert lundi na cabinet na ye ambaki 3 officiers américains na kati ya Congo. Les officiers américains vont comme trembler na s'appelle na sagesse ya papa Gilbert Kabanda
ministre de la Défense. Ministre de la Défense nationale, ancien combattant Gilbert Kabanda, Kinshasa. Au nom du gouvernement congolais sollicité auprès des exécutifs américains et un appui militaire. Urgence en faveur des FARDC. En cours. Parce que ça là qui quelques heures. Ça là qui lundi. Donc, délégation, il y a ambassadeur américain. Au Barcelona Kabanda, Gilbert, lundi. Parce que Gilbert Kabanda a déposé une requête. Il y a Congo, à niveau, il y a 3 ambassadeurs qui sont à niveau de Washington. Pour la logistique, on a appui en faveur de l'armée congolaise pour remettre fin à l'Est et RDC. Ce que les Américains ont commis au tremblé. Que Vladimir Poutine a commis au Cameroun. Merci. En tout cas, merci vraiment. Il y a deuxième émission de Bisso. Il y a l'équipe nationale. Dans minute aux États-Unis, a commis au tremblé. Numéro, donc mon numéro sur WhatsApp, plus 243 97 360 50 14 sur WhatsApp. Mbote na Baintu Mboka, di bande ya Mboka, ba Congolais, des pères et des mères, Boman Kobolingo pour la nation congolaise. Merci, tu comme la souka pile émission Bo Bolinga mingi na la voix céleste tout le bateau tout le bateau. Mon lelo kamala mume la kate TV Zalingonga, to pesi merci na balibanda ki biso numéro zali yango plus 243 84 40 69 461 Nzambe apambola bino to pesi mbote na Raphaël Kibuka. Moko ya biso ya kati ya union sacrée Nzambe apambola yo ozali congolais ya des pères et des mères.